Mbote nanga na bana Congo, na ba Congolais nyonso à travers le monde. Oyezo le kanamboka na biso eza pasi. Yo tribaliste, yo fanatique finga, eza insensible na nzoto nanga na esprit pe âme nanga. Conséquence ete yaka koleka conseil. Bino ba fanatique ya Félix Tshilombo, bientôt boko regrette. Bandeko bazo kufa na beni, bazape ba Congolais lokola yo. Mais bino boza ba fanatique. Bo continue kozala toujours ba fanatique. Na kanisi bomoni titre ya émission nanga politique, alerte, Félix Tshilombo est complice de massacre à Beni. Tozonga nanu na 96, 96, pour Joseph Kabila comprendre. Na 96, Afdel Akoti abadi ko attaquer Zaïre, Mobutu. Mobutu akimi, Afdel tanga koti, zala ki milice ya ba Rwandais. Ba memaki Laurent Désiré Kabila, Arsène Masasu, Ngandu Kisase, ba boma ba Congolais ba tikali na pouvoir ba tie Joseph Kabila. IDPS ba yeba ki yango malamu, na papa, papa na biso Mouze Laurent, papa na biso Otobengi Etienne Tshisekedi, ayebi san Laurent Désiré Kabila, zongi sa ba Rwandais, senga bango faktir, osi osi pouvoir, bomona ki bitumba ya 98, 98 po Kabila comprendre. Ba kiti na base ya kito na ngaza laki na demiap na matadi. Ba yeti na kintiasa. Ba na Congo to sosola. Fanatisme. Eza mabe. Bo sosola ba na Congo. To zongi na nasima. Poto koma isika o comprendre ke Félix Tshilombo est complice de massacre à Beni. C'est un traître. Eza pasi pe mawa. Finga na yo, loba na yo. Eko salange loko mokote. Eko change nga iloko te. Bino ba fanatik boko regrete. Ba fanatik ya Mobutu bakenda wapi. Ba fanatik ya Laurent Désiré Kabila bakenda wapi. Lelo ba fanatik ya Mobutu bangwana bazana PPRD na FCC. President Etienne Tshisekedi ya lobi na Laurent Désiré Kabila zongi sa ba Rwande. A zongi sa ba Rwande. E luke la papa Etienne Tshisekedi problem. A ABC Joseph Kabila balingi, a ABC Laurent Désiré Kabila balingi babo manga na ba Rwande, tindanga na kabe yaka mwanga, po na kabe yaka mwanga ba okoka kobo manga ite. Félix Tshilombo yebi yango. Lelo yo, ba Rwande basali nyonso ba bomi papa Etienne Tshisekedi. CNDP zali milisa ba Rwande. M23 milisa ba Rwande. Félix Tshilombo oyebi yango. Oke ko sala alliance suicidaire. Diabolique na Laurent na moto ya boma Laurent aboma et Laurent Désiré Kabila na moto ya boma Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba tuti pawa Paul Kagame na Joseph Kabila moto ya boma si militant a tumbi siège ya IDPS Félix osala alliance na ye olobi na ndimaki yango po makile tangate mais lelo makile nzo tangana beni c'est toi qui es le garant de la nation. Makile zo tangana Beni, tu es complice, Félix Tshilombo, de massacre à Beni. Tu es complice. Balobaki na yo zali maboko pembe, olata kinde gan pembe. Lelo gan wane longwe, e poli na makila ya bato bazo kufa na Beni. Na ba pays islamique sengi ba lapide yo, oza traître, Félix Tshilombo. Ba fanatique bo finga, ba tribaliste bo loba. O bazo vive na kata népotisme et talingaite. Nga zali sentinelle ya RDC. Nazali mo bundeli mo nene ya mboka depuis 2003 na telemela na papa na Fernando aloba la république est en danger 16 ans de lutte nazali toujours constant na mouvement sauvons le Congo lelo nazali mouvement nangai na bande ko mususu la sentinelle tozo bunda po na mboka congolais ya kosala malamu tolobi losako oya baby si tolobeli Félix Tshilombo CNDP M23 ezali milice ya Paul Kagame na Joseph Kabila. Ba mindele nazana kaye awa. Ba sanctionné les ba généraux oyo tindi ba composé état major avancé na Beni. Général Gabriel Amisi o ba bengi etango fort azali sanctionné. Il est impliqué dans le massacre de Kisangani aux côtés de Laurent Kunda, dont il est proche et a joué un rôle actif dans la chute de Goma en faveur du M23 en novembre 2012. Félix Oyebi Angozala qui est opposant.
Il est sous sanction de l'Union européenne. Azali sous sanction. Il y a Issa na Suisse. Oyebi yango, mais otindiye. Oza complice. Il y a massacre ya Beni. Moto azako bomba congolais. Otindiye le super bomba congolais malam. Général major Delphin Mayimbi. Oye, oye, moto yo azali formé na Rwanda. En contact avec M23. Ozuye otindiye lisusu kuna. Félix, makila ba congolais wana ezolo ba pona tina nayo. Général major Obed Rwibasira Kurumbu, Rwandais de père et de mère. Ba parents na ye bazali na mboko babengi Rwanda na Kigali. Otindiye azali chef d'état major adjoint de forces terrestres. Ya opération et renseignement. Ses parents bazana Rwanda, bazali na Rwanda. Azali ex-CD Goma, CNDP. Il a attaqué Bukavu en 2004 avec Gilles Moutebousi. Il est impliqué dans les massacres de Makobola. Ba généraux wana oyo bazali impliqué, ba Rwandais, ba pro-Rwandais, osali chef d'état-major et osali état-major avancé kuna na mboka oyo na Beni otie ba Rwandais na ba pro-Rwandais. Ba kende kokuta na na général oyo Duru Chaligonza, commandant de l'opération Sukola 1, ancien numéro 2 du criminel de guerre rwandais Bosco Ntaganda, condamné par la CPI pour crime de guerre et crime contre l'humanité. Banda Congo, Félix Tshilombo est complice des massacres à Beni. Batia yoko tia au Ganyaka belection T. La répétition est pédagogique. Au Ganyaka belection T. Na autorisé bino ba tribaliste bofinga ngai eko changer te ba oyo bazana kati na népotisme bofinga biso ba oyo bazana kati ba fanatique bofinga biso eko changer te. Félix Tshilombo est complice de massacre à Beni. Okoyi ko sala coalition na Joseph Kabila te. Joseph Kabila obengi partenaire, donc c'est ton allié. Un criminel, un sanguinaire, un terroriste, ozo bengaye partenaire na yo. Mais non, ezali intolérable, inacceptable. Ozali allié avec un moteur à instabiliser Est et à Congo depuis 96. Moteur à sali génocide à Rwanda, les criminels terroristes et sanguinaires Paul Kagame. Ozu pouvoir yo anambango na Rwanda. Ba déclaration non yo sotoza na yango. Félix, au cracher sur la mémoire d'Étienne Tshisekedi wa Tshilombo, au bomi IDPS Félix Tshilombo, aux alliés traîtres, aux alliés criminels, l'ami d'un criminel, c'est un criminel, l'ami d'un sanguinaire, c'est un sanguinaire, l'ami d'un terroriste, c'est un terroriste. Oyo bango ba bongi seli yo yebi, ba Congolais, oyo bayana Afdel, Laurent Désiré Kabila, ba Rwandais baboma bango. Arsène Masasu, général baboma ye. Ngandu kisa se baboma ye. Yonde bakotika yo. Laurent Désiré Kabila baboma ye. Etienne Tshisekedi wa Mulumba baboma ye. La kisa biso autopsie. Bosala na liwa papa Etienne Tshisekedi. Obomba oyebi verite liwa papa Etienne Tshisekedi. Ozo linga kolobate. Tout se pe ici ba Félix Tshilombo. Tout se paix ici bas, Félix Tshilombo. Bakeyi kuna na kisantu, basali ba discours démagogique. To respecter alliance. Bobanga, bino bata FCC bo respecter alliance. Oye babongi seli yo yebi. Tozo zela yo le 24 janvier. Eza mosikate Félix. Olobi oko discours de les deux chambres. Parlement na maboko à Joseph Kabila. Gouvernement na maboko à Joseph Kabila. Assemblée provinciale na maboko Joseph Kabila, ba gouverneur na maboko Joseph Kabila, armée au changer bango, police ya Joseph, ba bengi ba ambassadeur na maboko Joseph Kabila, au changer bango, inane yango yo, okoti na 11e mois depuis ba imposer yo comme président. Olobaka toujours na ba déclaration na libanda mboka pe na mkati na mboka
Joseph Kabila ceci, Joseph Kabila cela, Joseph Kabila ceci, Joseph Kabila cela. Mais mukolomoko de Joseph Kabila loba malamu pona tina na yo. Parce qu'il est le patron, toi tu es à son service, au service de Joseph Kabila, au service de Paul Kagame, au service de oyo moto yazali ko sakana na lokola mwana moke Vitali Kamere. Bana Congo bola muka. Un peuple se libère. Wabino Molobeli Yamboka, sentinelle ya RDC. Félix Tshilombo est complice de massacre à Beni, na démontré yango. Félix ozalaki na opposition. Olobaki Joseph Kabila aza ennemi. Mais lelo yo komi olobi ozana pouvoir. Olio lo bakazali adversaire politique au commissaire allié na yo, partenaire na yo, c'est-à-dire associé na yo. Tolo ba le poto, tolo ba français, la langue de Voltaire. Un partenaire c'était un associé. Un partenaire c'était un allié. Ozui criminel, terroriste, génocideur. Le kola Joseph Kabila au commissaire à partenaire na yo. Moto sa sila ki makasi. Au botisier ma papou. A comme que tambo na Congo na ba moto librement. Pebino peuple bo vandi bozo tala Joseph Kabila. Moto a koyiko lia pau ale kambeka akachwa. Na likambo tali Monesco na ibisi ba na Congo. Mission onisienne ya Monesco eza na service ya ba multinational. Eza na service ya Paul Kagame. Du 30 novembre 1989 99 au 30 novembre 2019 20 milliards de dollars. Molingami ba na Congo. Ba sali eloko moko te. Ba na ya Beni Butembo Bukavu Longonia. Bande kwa Kinshasa botelema comme un seul homme. Bo bengana mission officielle ezali na service ya ba multinational o bazali ko piller mboka Congo ezali milice ya ONU soki bomoni mission onisienne wana 20 ans ekoki bino bozomona 20 ans ya mbongo ba pesi bango chaque année 1 milliard mais na lingira ebisa bino prochaine émission na kolakisa bino plus de 100 milliards et bimi na pillage ya mboka na biso depuis plus de 20 ans basali 100 milliards eza muke na kolakisa bino alors to telema comme un seul homme bana Congo to sala lokola bandeko ya Beni bandeko ya Bukavu bandeko ya Goma félicitations nzamba pesa bino makasi oya pesaka Goliath apesaka David oya David alonga Goliath apesa bino makasi oya pesa na Samson ba kimisi ba mituka na bango ba biloko na bango kuna na Rwanda pe na Burundi Kinshasa bozozela nini Matadi bozozela nini le deux Kasai bozozela nini banda Félix balobia komi président sa yana Kasai kurana mai na kananga mbujima ezate banzela ezate 11 mois c'est beaucoup 11 mois ezali belé alors bana Congo soki boko tele maté mota ko bundela bino ezate o ezali complot international. Mabongisi mususu ba yenango ba lingi ba bomalamuka. Oye ba bengi Adolf Muzitu azali pion ya Joseph Kabila na lamuka. Yende abandiko kambasiko boko mona ba skandal ba deklarasyon ya kosala. Boke ba na Adolf Muzitu azali pion ya Joseph Kabila na lamuka. Mubaka lobaki dofin ya Joseph Kabila azali wapi na opposition. Bomoni yango lelo, bofingaka mubaki, lelo bokangi minoko. Bolobaki bozo bino bata IDPS bol na ba fanatique na ye na ba tribaliste na ba o bazali na kat na népotisme bolobaki le corbeau et le renard ici là et comme béton eza béton te béton mboka na biso garant de la nation azoko ko sale loko te azoko ko kolongola ministre te CPA ya CNCC CPA oyo nommé bazoko ko sala misala te bitumba un vice ministre ya intérieur ya IDPS ba beti hier ba beti hier na kat na parlement Joseph Kabila o sakana na yo amonio chiffon bana Congo bo telema to boma coalition FCC cash malheur ya Congo lelo ezali Félix Tshilombo makilanyo sezo tanga na est ezana maboko ya Félix Tshilombo yona Joseph boza ba peste ya RDC coalition wana ezalaki pona Congo kufa malamu Congo ezala balkanize botele mabana Congo un leader c'est celui qui écrit qui un leader bien na ningina lobelo komo ya motu ya lisusu tang balobi leader
Ce n'est pas celui qui prédit le futur. Un leader, c'est celui qui écrit le futur. Tomoni mwana mboka Moïse Katumbi Tshabwe. Hier wana bomoni e alobi azali ko construit trois terrains na Goma, na Beni, na Butembo. Il construit l'histoire et il azali ko construit histoire trois terrains na lobi stade, trois terrains avec pelouse synthétique. Azo tonga lisusu otobengi stade ya sika na Lubumbashi. Otobengi akopesa ngo kombo ye moko. Si stade wana 50 000 places, pour eux, ils en ont 20 000 places. Un leader ne prédit pas le futur. Un leader construit, écrit le futur. Tant que Moïse Katumbi, Azalaki gouverneur, Kasumbalesa, Obabengi poste, deuxième poste frontalier à RDC, Azalaki Lokola Kisenso, Azalaki Lokola village, Lokola Mpasa 1, Mpasa 2, Nazamona Kinshasa, né et grandi à Kin, Kasumbalesa. Mais aujourd'hui, Moïse Katumbi a écrit Kasumbalesa. C'est le poste frontalier le plus ultramoderne à RDC. Tant que Moïse Katumbi nommé gouverneur à Katanga, poumon économique à Mboka na biso, capitale économique à Mboka na biso Congo, avant que Kabolango biteni na biteni, Moïse Katumbi, pont ya Lualaba ezalaki impraticable et koufaki. Il a écrit l'histoire à la loi bas. Le pont en Ezali, le pont le plus bétonné de la RDC. Pour pont maréchal Ezali, le pont, c'est un pont suspendu. Tomoni esika tangi na Kiwele, Ezala ki siège à Babandi. Il a écrit lycée à tangi na Kiwele na Lubumbashi. C'est le lycée le plus ultra moderne à RDC. Avec la piscine olympique, l'unique au Congo. Un leader ne prédit pas le futur. Un leader écrit le futur. Longoni ya mwana mboka président Moïse Katumbi. Plan oyo Joseph Kabila zana yango a profité na makanisi ya mwana mboka Martin Fayulu alobaki basala institution ya sika ya kamba. Joseph Kabila a profité na yango po basala o babengi transition. Opposant nyonso zana la muka akokota na transition. Bakotia ye premier ministre, c'est un traître comme Félix Tshilombo. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba kondimate ba proposition oyo balingi kopesa yo boya yango telemela yango ba proposition oyo balingi ba pesa yo kondima yango te yo za mobundi monene ndenge balobi yo ko postuler lisusu te balingi ba kontakte yo po ndima okota na gouvernement ya transition po ba balkaniser Congo. Na gouvernement on a transition bo sauté ko zala. Soki yo mona mboka olingi balongola mesure bazwaki o postulé na 2023 ba ndima ba modifier constitution Joseph Kabila a postulé na 2023 montant dimaté. To boyi transition. Botika la opposition lokola Moïse Katumbi Tshabwe. Monesco malobo bino bo lobby toyoki yango. Numéro 1 à Monesco lobby bana ya Goma Beni Butembo bazalaki manipulé organisé pe financé eloko bozoluka toyebi to tikeli bino espace boloba toyebi eloko bolingi boluka bolingi bokose la bato mosusu makambu na opposition toyebi na beti lo seba ba opposant bozala mayele bakoi ba, tozana Congo ezali manipulé. Ezali complot international. Soki opposant moko atelemi bakolinga ba etufeye. Ina ne balobi Jean-Pierre Bemba ko postulete euti na tuti power. Ba utiliser procureur wana pote Jean-Pierre Bemba a postulete ba ya ko proposer ye akota na gouvernement ya transition mwana mboka kondimate Jean-Pierre Bemba Gombo. Zala lokola Moïse Katumbi Tshabwe alobi botika la opposition. Un peuple se libère. Félix Tshilombo est complice des massacres à Beni. Il est allié de Kagame et de Joseph Kabila. Bangonde bazo boma, CNDP et Longwe, M23 et Longwe et komi ADF. Bozolo ba bazali ba Rwanda, bazali ba rebelle ya Uganda, ba kende ko attaquer Museveni. Général Mundos, yewana azali ko armer ba rebelle. Yewana azali ko utiliser ba soda na biso ya
ya FARDC contre peuple congolais. Toboyi balkanisation Félix. Maboko na etondi na makila ya ba congolais bazoko kufa Félix. Bana Congo Félix est complice de massacre à Beni. Afdel ezali milice oyouta na Rwanda. Lelo yozali allié ya Paul Kagame Félix. Voici les preuves que tu es complice de massacre à Beni. Félix est allié de Paul Kagame, allié de Joseph Kabila. Bato yo baya na Afdel. Ben longwe seni DP M23, lele komi ADF. General Mundos azali complice avec Obabengi Monesco. Monesco dégage. Coalition FCC Cash dégage. Tangu Zifweni. Un peuple se libère. Tango ekoki. Di badia kukumbana. Sayi inenea. Coalition FCC Cash dégage. Félix Tshilombo, Joseph Kabila, Vital Kamerhe, Rouberwa dégage. Monesco dégage. Ezalaki wa bino molobeli ya mboka. Motambisi ya mouvement de veille patriotique. La Sentinelle. Le prophète King MB Élysée. Télémato Benga na Banguna.